en ces mots. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jaffo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya les prix du transport et s'embarqua pour aller loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. Les mariniers eurent peur, ils implorèrent chacun et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur les navires afin de se les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons. Ils se dirent l'un à l'autre: venez, tirons au sort pour savoir qui nous attire ces malheurs. Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors il lui dit: dis-nous qui nous attire ces malheurs. Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays et de quel peuple es-tu? Il leur répondit: je suis hébreu et je crains l'Éternel, les dieux des cieux qui a fait la mer et la terre. Ces hommes eurent une grande frayeur et ils lui dirent: pourquoi as-tu fait cela? Car ces hommes savaient qu'ils fuyaient loin de la face de l'Éternel parce qu'il le leur avait déclaré. Mokolo moko yawe alobi boye na Jonas mwana ya Amitai: telema kende na ville monene ya Ninive pe sakola epai ya bato na yango te mabe na bango esi ekomi epai na ngai. Jonas akei kasi akani kokima na Tarsis mosika penza ya Yawe. Akei na libongo ya Jope pe kuna amoni masuwa moko elingi kokende na Tarsis. Afuti tike na ye pe akoti po akende na Tarsis akima mosika penza ya Yawe. Kasi Yawe atindi mopepe moko ya somo na ebale monene pe yango ematisi mbonge mabe penza bongo masuwa ekomi koningana makasi lokola epasuka. Bato oyo batambwisaka masuwa babandi mingi pe moto na moto abandi kosambela nzambe na ye na mongongo makasi po abika. Sima babandi kobwaka na ebale monene ndango ya biloko oyo ezalaki na kati ya masuwa mpona kokitisa kilo. Kasi Jonas akitaki na kobe ya masuwa pe alali pondi ya makasi. Bongo kapiteni ya masuwa akei epai na ye pe alobi: yo, mpona nini ozali kolala? Telema sambela nzambe na yo, ntango mosusu ye akokanisa biso pe akobikisa biso mpo tokufa te. Bato ya masuwa balobani bango na bango: tobeta seke mpo toyeba nani na kati na biso amemeli biso mpasi oyo. Babeti seke pe yango ekwei epai ya Jonas. Bongo alobi na ye: yebisa biso mpona nini tokomi na pasi boye? Mosala na yo nini? Outi wapi? Mboka na yo nini? Ekolo na yo nini? Ye azongiseli bango: ngai nazali hébreu, nasambelaka Yawe nzambe ya likolo oyo asala mokili na bayebale monene. Ayebisi bango te azali kokima Yawe. Bongo bato ya masuwa bakomaki kobanga mingi, balobi na ye: mpona nini osali boye? Amen. Amen. Tovandi na kombo na Yesu bien-aimé. Oyo na ye alingaki na Tarsis. Yakanisi soki yakimi etinda ya Nzambe, Nzambe akotika ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jonas azokima musika ya Nzambe bien-aimé. Amoni masu ezokende na Tarsis, bato bakoti afuti biye na ye pe. Azwi biye afuti alobi nga na kokende jamais bisika Nzambe atindi ngai. Alléluia. Amen. Adifona ke na Tarsis na ke no bebe na kuna. Menzoka ntango ye azosala plan wana bien-aimé ya kokima Nzambe azomona Jonas. Alléluia. Amen. Akoti mpe na kati ya masuwa bazokende bien-aimé. Ti bamati na masuwa bazokende balobi mbonge ye. Alléluia. Mbonge makasi ye na masuwa ekome ezoninga peza etindisa masuwa na kati ebale balusu bakufa. Amen, amen. Balobi ntango amoni bongo Jonas akimi akiti kuna na sake kobatama ke olala pomi. Me bato nyonso na kati ya masuwa babandi kobwaka biloko mpo ke mbonge ekalme bazwa nzela bakenda masuwa bakende kimia. Me mbonge ezuyaka makasi bien-aimé. Alléluia. Amen. Siko bato balobi mo
moto nyonso esengeli abelela nzambe na ye. Balobi moto azali awa belela nzambe oyo ndimela, belela nzambe oyo sambelaka. Alléluia. Bato babandi kobelela nzambe, mais Jonas yake kolala nini? Pongi. Malgré bato bazoprier, masu ezoningana kaka, bazokende kaka pena kokufa bien aimé. Siko ntango masu ezoningana, bato bakomprendre te nini otosali biloko mosusu tolongoli tobwaki. Mais comment pasu eza na biso kaka mopepe ezoya kaka makasi, mabe ezoya kaka makasi, masu ezoningana kaka, bato tozoninga so todindi na kati ya mai tokufi biso nyonso. Alléluia. Amen. Ndi babandi kosambela, bato bazosambela balobi mokonzi ya masu akiti akita kuna na setela boye papa moko alali pongi, Jonas alali. Alléluia. Alamusi alobi yo za nani? Sambela nzambe na yo, parce que nzambe no akobikisa biso. Alobelaki bato sote ke bosambela nzambe na bino akobikisa biso. Alléluia. Akibakisa ta maloba na pa Jonas, mais bango balobaki nini? Tosambela moto takoki kosambela nzambe na nzambe oyo ayebi, nzambe oyo andimela. Alléluia. Mais tala sikoyo esika différence eye na Jonas ayebisi nini? Sambela tika kolala lamuka, sambela nzambe na yo, omona nzambe na kosala nini? Akobikisa biso. Si papa nazoyebisa ye ezalaki mpo na ye moko te, molimo na nzambe. Alléluia. Nde kotaki ye alobela ye bongo. Amen. Siko ntango ye alamuki, bato mosusu balobi te il faut tobeta nseke likambo ezosalama bewuti wapi. Faut toyeba nani oyo aza cause ya mpasi na biso, nani oyo amemeli biso mpasi na kati ya masuwa, nani oyo asali likambo po ete eboma biso. Alléluia. Ndio omoni babeti seke nakomesa komba nani ya Jonas. Mon frère, ma sœur, na kati ya bafamille tozali Jonas. Elle a parlé des contextes à Jonas. Jonas mususu oyo azotosa maloba na nzambe, azwi etinda nzambe atosaka maloba na nzambe. Alléluia. Deuxième Jonas, mutu azoloka ngai na bana. Alléluia. Mutu azobundisa fi na ngai na yo. Wana pasa deuxième Jonas oyo azotire pasi na kati na ngai na yo. Alléluia. Premier Jonas eza nani? Eza ngai na yo. Alléluia. Esengeli ngai na otoluka nzambe, esengeli ngai na yo tomipesa na nzela nzambe afin ke mabota na biso babika, bana na biso babika, bandeko na biso babika, mibali oto basi na biso basala nini? Babika. Amen. Alléluia. Po soki ozokuka nzambe Bible elobi moyele beni moko akobikisa libota na ye. Amen. Soki ntango moko andimeli nzambe na kati ya libota na libota ekomi sauve. Alléluia. Esengeli mama papa oto jeunesse omikaba na nzela nzambe, ozala mutu akoluka nzambe na motema mobimba, ozala mutu akosalela nzambe na kati na bomoi na yo, ozala mutu akotosaka maloba na nzambe kotiango mise en pratique, okomona nkembo ekoya na kati na yo, nkembo ekoya na ndako na yo, nkembo mpe ekoya na libota na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Kozala mutu kozala safutiste te na bonzambe. Tant que nzambe azozela kaka yo telema na prière afin que libota ebika. Nzambe azozela kaka yo mikaba, mama omikaba, papa omikaba. Tant que kaka yo komikaba, libota no ezwi solution. Amen. Alléluia. Parfois nzambe azolinga ke jeunesse moka mikaba na prière. Tant que yo komikaba na nzela nzambe, baboti na babiki, libota no ezwi solution, ba solution na makambo na biso, to na bandako na biso. Alléluia. Amen. Mais soki tolingi kolanda nzela nzambe te, tolingi komipesa epai na nzambe te, bien-aimé, tokoapporte malheur na bavie ya bana na biso. Pasi ekoya, bitumba ekotelema, mabe ekoya, tokozanga basolution ya makambo minene, tokozanga basolution ya kitoko, tokodomona kaka ntango nyonso pasi na pasi, kolela na kolela. Alléluia.
Mais ceux qui te télémi, te suivent décision, il y a que ça de l'ensemble, il y a que nous ensemble, il y a que dans l'église, que ça la bisala ensemble, autant que sambela, que tout ça mon gomo ensemble, to comme ma bénédiction, na katia ba foyer na biso, na katia ba mabota na biso, na katia bara na biso, na katia bisala na biso, na katia ba ndeko na biso, to comme ma bénédiction. Alléluia. Alléluia, bien-aimé. Mettez la colonne ma boca. Nous avons parlé deuxième Jonas. Alléluia. Deuxième Jonas, ça a moutou à suer Tina. Il y a ça là dans le na kacha famille. Amen. Bando ki baza na kacha famille, ba on ba Jonas lelo. Amen. Bon ki tiso baza na kacha famille, ba on baza ba Jonas. Alléluia. Pour Jonas amoni embelé ba tu na kacha masua, na kacha na esa conscient que ceux qui m'ont pepo ezo beta, masua ba tu ba kufa, ezanga parce que na tous ces tina zabete. Azalaki conscient. Il fallait amimimisa afin que ba boka biloka ba tu na mai. Alléluia. Il fallait mimisa avant que ma bête seke. Mais il y a ça qui est, dit, il dit que ngande na to se tidate. Bien aimé, ba Jonas soit là, ba appelle ma famille na biso. Ba to misala mabe, oh ba submission, ba ndingisa, ya ko pesa biso passe, ba submission, ya ko détruire ba fille na biso, ba fille ya bana, ba fille ya mibali, ba fille ya basi, ba fille ya bandeko, auto ba fille ya baboti na biso. To sala ba Jonas wana, na kata ba famille, na kata ba veni, na kata misala, partout to sali, ba Jonas wana ba sali. Amen. Basaka na mission ba détruire vie na ngana yo le lolobi mosika. Amen. Alléluia. Amen. Mission na bango ezali ngana otomona esembote. Alléluia. Ngai na otopambo mate. Ngai na otosepela te. Ngai na otomata te. Ngai na otoza solution minene te. Bango basa tout le temps balingi te ngai na otovivre longue vie. Basa na posa basukisa biso vie na nzela. Basa na posa biso topambo mate. Makambo minene ya kati na biso te. Tozala bata koseka te. Tozala ka bata kolela. Bango bazwiki na mission ya kobebisa nyonso ya biso. Donc batirele biso malheur. Amen. Alléluia. Amen. Bango bazwiki na mission opesa biso pasi te. Badukeli biso pasi. Parfois kozala basentre na yo. Basala liesi moko na batu moko boy. Basala liesi na banyama moko boy. Lelo pasi wana alieso basentre basalaka. Lelo ba malédiction so beta ti lelo. Amen. Alléluia. Lelo ba lieso kanga ti lelo. Makambo suso mona yo salite, mais o basentre basala, o baboti basala, o bakoko basala. Lelo tozo subir ba conséquences nango, to komi na kati ba limitation, to komi na kati ba maladie songolo pakala, to komi na kati ba kufa songolo pakala. O mona bakenda ko sala alliance na ba tote moko, lelo passe yenga na obien-aimé. Amen. Alléluia. Amen. Mais Seigneur to lukanza. Et Seigneur to là. Alléluia. Amen. Donc si mutasana makambo na sa kufa. Mutu ateka famille parfois ça kufa bien-aimé. Alléluia. Mutu a sacrifié libota. Tant musu pesa kufa na ye. Musu mo mona sa pe en vie. Aso mono zo nyokoma. Na pasi songolo pakala. Mais afandi nie apoy koloba ke ngamu na tie passion. Ngamu na betie logo. Ngamu na salie boy. Ngamu na somsie boy. Akoloba te. Mais aso tela ozo souffrir. Amen. Siko na mapota ya boy. Tina ni ovana nda. Eloko ne ko chomo sika zabi. Alléluia. Amen. Parce que Jonas azali. Amen, amen. Amen. Tozo mona passe, mais Jonas azo bimisate. Alléluia. Amen. Biloko musuba boka na mai. Ezali biloko bakene ko pona moteka. Mutasombi buloko na ye, abina so moteka mona taxi c'est pour na so bénéfice na nesa bana nanga. Mais à cause ya mabe ya Jonas, à cause ya kozanga le tinda ya kotosa, biloko ba tuso eboa kama. Mais bibi misate. Alléluia. Bibi misate. Baso boka biloko aso dala. Aso no bateke ngamu na sali mabe. Alléluia.
Il y a pas seulement là, tant que ça va combat, tout ça va difficulté, mais ma jeunesse va fadi, na kata ma famille, na kata ma quartier, na kata ma famille, bazo tala, na kata misala, bazo tala, bazo lo batete, bazo azomona, ngam tie, bazo lo batete bien aimé. Ba on va mettre qui seke. Alléluia. Na partir à seke, ba découvrir Jonas. Mais ngana yo to mettre seke. Parce que seke lo akis. Alléluia. Seke lo atener. Mais ngana yo to ko luka molimo ensemble. To ko sala ba prière, to ko bonde ensemble, to ko senga Saint-Esprit, akita, atelema, abuna, alongisa biso, afin que biso to mona lo boka nani, ya nzambe que Jonas enyoso, oya telema na vida yo, oya telema na ndaku na yo, oya telema na misala na yo. Yesu akwesa ye, pendant 4 jours, Jonas enyoso, oya telema na biso, oya telema na misala na biso, oya telema na bana na biso, oya telema na vida na biso, oya telema na voyage, oya telema na misala, oya telema na fere, oya telema na mbongo, oya telema na biloko songo na pakala, oya koko pesa lesengo, zamba renverse ye. Il faut la renverser. Il faut qu'on ne pas l'accélérer. Pourquoi ça nous fait que nous avons des Jonas à vivre? Pourquoi ça nous fait des Jonas à vivre? Alléluia. Pourquoi ça nous fait des Jonas à vivre? Il y a des missions à détruire. Il y a des missions à faire ça passe. Il y a des missions à passe. Bien aimé, si on fait la carte de ma commune à Zan, on t'a dit à part, na Sarah, na la personne va repasser pour votre tête. Comment la personne va repasser? Hein? Mais ça va pas là-bas. Parce qu'à part d'ici, il y a un mec, insiste, attirer les ballons malins. Alléluia. Attirer les ballons malins, mon frère, ma soeur. Tant attirer les ballons malins, à part d'ici, nous allons attirer les ballons malins. Baso Tambola, Baso Vanda. Baso lala, baso lamuka, bana bazala raté. Isaka yakate. Alléluia. Mais papa va gamamunene. C'est mon sacrifice, ta fétiche. Alléluia. Ta misala mabe. Parce que moi ça la bonne zambe, jamais qu'on dit gaba se bana na eli balé. O ba mi papa moko, ba maman différent, jamais. Alléluia. Ba bibi ya ba maman ni différent. Mais à cause de cette mission, ma mère a telle fille à Abraham, Abraham a posé la moutarde bien, a telle fille à Sarah, Sarah a posé la bien, a mis mon ami non, et ce n'est pas tiré dans mon avancé, il faut la tirer dans mon malheur, malheur on a tiré dans mon, et ce n'est pas ça à dire, n'a se posé dans le Fubabala. N'a parti à Bobala, malheur est boya, parce que Isaac moyen a Isaac. Alléluia. Batemera na vie wana tamula bien aimé. Tamula ya souffrance. Mais eloko esova bango Abraham a libéré Nzambe. Malgré papa na zo sala bakisi. Papa na muta misala mabe. Mission ya papa ezalaki fatika biloko wana pa Abraham. Alléluia. Mais malgré zo sala biloko wana, mais Abraham na konsoa ta azotika babot, atiki nyoso, akeya sali etumbelo, atumbeli Nzambe meka. Tala zo tumbela Nzambe meka. Mais quand la zone tala déjà ma baissé côté, tata ça tiré malheur. Après ma zo sala makamala mo boso Nzambe. Nzambe zo tala za mwana petit cher, mais so kwa na Nzambe. Na ndako na bongo sika basala abakisi. Na ndako na bongo sika tala bongo ba opesa mboka bongo ni ba malade. Nandako na mwe sikate tabo bakabato. Alléluia. Mais Nzambe tani Abraham. Abraham ya lande loko papa te, alandi liye wana te, mais aso songa liboso na Nzambe, aso ke ko sambela, aso ke no tumba beka. Ya ngoni kola bisa Abraham alobi kite na mboka tata nao. Parce que Nzambe ataka na posa alongola malheur wana. Tala, Abraham abima papa landa ya boya kotika. Atingama Abraham toke. Quand tu es toqué, parce que c'est la mission, il faut attirer l'héritage à ma mère et pas à Abraham. Bakenda. Basali parcours, na le logo. Mais la souka, Nzambe c'est qu'elle a renversé papa. Alléluia. Abraham a dit toujours le besoin de Nzambe. Comment
ete liboso ya Nzambe azotosa maloba ya Nzambe azoyoka mongongo ya Nzambe Nzambe elimina papa. Alléluia. Après kaka na mabondeli na ndenge kola azoyebisa ye bakambo azosalela Nzambe Nzambe alongola malere Isaka ya. Amen. Alléluia. Nzambe alongola malere Isaka asala nini? Akotama. Moto atirela bango malere akotama bene. Amona Isaac te. Amona Isaac te bien-aimé. Isaac c'est la bénédiction mon frère ma sœur. Et ce n'est pas pour yo. Mais ce que ça n'a pas d'eau, bah tira malheur na tina vie na yo. Pour yo se planter, pour yo à la laisser, yo se moter, yo pas moi mater. Si quand les noms samba lola, on est toujours belle là. Jésus-Christ de Nazareth, les terre, on y a quel est le colon c'est, on y a quel est le logo nyoso. Si quand ça va ti mon la libulu, amène la combo la yes, amène la combo la yes, amène la combo la yes, amène la combo la yes. Ba Jonas nyoso, on va voir la carte de ma famille, on va ça wapi, on va jouer le malheur, yangana yo, on te apana, on te libal, on te apasi, on te bandeko, zambe na lola, amène la bango la combo la yes. Amen. Amen. Dans ma récupération, à tout dire où tu es. Pourquoi tirer les bisous malheurs? Aïe, c'est pas mon diable à tirer les gars. N'a qu'un livre n'a été à Sambala. Alléluia. Mais la bonne n'a qui me musique à Zambé. Il y a un passé les bisous. Quel dire avant le c'est là il va gagner. Alléluia. Amen. Pour ce matin, il y a un gars au bâtiment. Au tu vois, mon tambour a lu. Au Zana, habite dans sa étoile. Dans sa étoile. Mais pour la nuit de salut boye. Ce matin, il dit à ses batoulaye. Tout ça là d'ailleurs, nini. Samba konti batouné basala d'ailleurs. Nini. Car après, quand la konti y est mon corps, il y a une personne réponse à l'objet. Bon, boire quand on a maille. Si bazo boire quand on a maille. Kuna mbisi efungoli munoko mon frère ma sœur mbiso ele zalata bemo et zalata bemo afungola munoko ba boake na mai ayambiye 3 jours na kati ya libo akufate premier jour deuxième jour abanda repentance. Alléluia. Na kati ya bisa banani repentance yango moni ndeko nanga osala droit osala repentance. Tout ça la repentance tout le temps. Ça la repentance mikolonioso parce que nous sommes sous tout le temps. Attends, t'as qu'on luli, on met les sous. Alléluia. Ça la repentance à l'ibota na yo que ma deux va koko na sala. Ma deux sala. Ma deux va centre la sala. Ma deux va la sala. Zambe libisa qui dit ça mawa. Yo que la biso mawa. Afin que ton soit zélé yakobi yakobika. Amen. Abandon repentance. Bien-aimé. Monsieur n'est pas bonne personne pour la salle babé. Et puis non seulement bonne personne salle de l'eau. Et pas que tu n'as pas de l'eau. Malheur est qui t'a la cima là. Banananga, la bakoko. Alléluia. Bien que ce monde nous a trois repentance. Ce qu'on a n'a pas été après il s'est que malheur boyokoya. Après il s'est et le koyo luka n'a pas personne solution. Mais conséquence à l'action côté. Amen. Oya kuta na après bakula. Alléluia. Ce que c'est la conséquence après. Ba te belé de baketa raté. Le bela ma mère. Amen. Voilà la conséquence. Ce qu'on a capable ya kana to sala solution ezali. Après il s'est que demo ya cha. Tango yeka dikambo to travail. Mais kozonga na yo. Après bambula passe boya ngalo bango. Pour ce cas pour le bango, mais les bakota mongangani. Alléluia. Il y a un moment dit ça la repentance. Ça la repentance na tina baboti na yo. Ça la repentance na tina bakoko na yo. Ça la repentance na tina basekra na yo. Ça la repentance na tina na yo moko. Musumo momo na passe lelo. Ta musuma be moko sala kakala. Obosana, mais lelo passe elio. Ça la repentance. Amen. Dans cela repentance le bico boya. Amen. Dans cela kobelela kama kila Yesu. Ngolo kokita. Amen. Akobikisa. Amen. Akokambola.
changer histoire. Kobanga te Jonas nyos o atemi na libota na yo pona kopesa o passe munoko nzambe fungwameli ba munoko nzambe fungwameli ba munoko nzambe fungwami efungwe po bambelama bango pe mo bakomelama mon frère ma sœur bakosanzama te bazomelama mpona libela po ete ngai noto zwa kimia bana bazwa kimia misala ezwa kimia bazomelama mpona libela soko libela bi 3 famille belebe betela kolo maboko makasi Jonas azomelama forme nyonso azozwa na kati ya ndako na yo forme nyonso Jonas azozwa na kati ya libota na yo Yesu azomela ye Yesu azomela ye Yesu azomela ye loko bikangolu mulo kaka abato koma ne projet libulu ese fungwani oya linako tsangana na libulu oya linako tsabana na biso na libulu yemo kwatinda na kombo na Yesu na kombo na Yesu yemo kwatinda na kombo na Yesu oya melamo suna biso ya yene melama ya biso pima na kombo na Yesu ya yenzamba melango biso ifoto bikangolu Jonas ifakoya pendant 4 jours Jonas a fallu le fakoya tamso ko bakema mama na sa bonne santé mais tamso bana ba dekola yo tamso su dekola yo yo ko bakema mama makabo so sila mais so sima pardon mais tamso ba dekola so sima te tant que kimeza na famille na ote comment yo ko sa kimia tant que solution exacte la kati ndaka ba boti na yo comment yo ko so kimia tant que na ndako dekola yo moko solution exacte comment ko so kimia. Amen. Il faut bambelama. Il faut bambelama. Biso il faut tozwa kimia. Et lomona Yesu il faut tozwa nini? Kimia. Tozo senga kimia ya mokili te. Tosengi kimia ya batu te, mais tosengi kimia Yesu Masia. Yende mopesi na kimia. Atana ba santé na biso, atele mapesa kimia. Atana makambo na biso, atele mapesa kimia. Atana nyonso ya biso, apesa kimia. Tika nzamba lola pambola yo belebe. Apambola yo belebe. Apambola belebe. Apambola ndaku na yo belebe. Apambola misala na yo belebe. Apambola bana na yo belebe. Apesa biso longue vie. Apesa biso longue vie. Bana na biso na so longue vie. Mibali na biso na so longue vie. Pasi na biso na so longue vie. Baboti na biso na so longue vie. Bandeko na biso na so longue vie. Biso se meto to sa mongongo. Topika bikambo na mabota. Na mabota na biso esengeli mola nzambe sala nini? Eya. Na ntibike kolo azosalela yo. Na ntibike Yesu azosalela yo. Na ntibike Jonas apesa ko pasa azokoya. Na ntibike Jonas atelemela libota no azokoya. Bible dit que prédication à quoi c'est une folie. Tout ça le bon à Yesu te. Na tabola na Yesu te. Na lia na Yesu te. Na lala na Yesu te. Na zani Pierre ni Marie. Na zani Suzanne. Mais na ntima kaka. Na ntima musala quoi? Mouton dimeli musala quoi? C'est une folie. Na ndime loko na monité. Mais na ntimi. Na nzele ya kontima. Tobiki mikama. Tobiki ngai na ntimi. Ngai na ntimi na place na yo. Que ma jeunesse on a voulu ça yo. Bazo kwea. Ba jeunesse on a tellement la libota na yo. On va vivre le rôle de tabakasi. Bazo kwea. Ba jeunesse on a vu qu'on passe na yo. Bazo kwea. Ngai na ntimi. Soki on dit que na ntimi yo. Loko na ntimi yo ça ko sala. Loko na ntimi yo ko bona na misu. Oya zo de la suka yo ndo ko bona suka na ye. Yo ndo ko bona suka na ye. Bango ba ko bona suka na biso te. Biso te. To ko bona suka ya banguni ki na biso. Nakati ya na ko kina kati. Kona pambo na bino. Tele mato sambela.